toza ana billet toza na kwitu billet Vema TV et kakosa musala ndenge emesana kosala awa toye na invitation comme na convite ndenge tobaka na portugais ya Archbishop Ntingi Patricio. Vema TV azo lancé message ndeko nyonso ozana mosala oyo lingi osalisa oyo ezo précisera prestation ya audiovisuel lokola na day anniversaire mariage conférence séminaire activité tout les lotos ana kwitu na billet équipe mobile ya Vema TV na yemo le grand réalisateur Michael Mayola tozana ana kata kwitu toujours pour na kosa musala ko sepelisa ba fan na biso. Vérité marquée c'est Niki, grâce et grâce. Vérité marquée c'est Bika ya côté la vérité. Ok, bon dia, bonne tarde, bonne nuit à tous les abonnés de Vema TV. Pena ba fan tout ya maman Vérité marquée c'est Niki la polyvalente 4 fois maman ba kopé sans Nzambe raison. Vraiment micro na biso ya Vema TV et côté bino awa na kati ya province ya Kwitu donc na éviter sur na lobby bien Kwitu toza ana billet toza na Kwitu billet Vema TV et kakosa musala ndenge emesana kosala awa toye na invitation comme na convite ndenge tobaka na portugais ya Archbishop Ntingi Patricio oyaza parmi ba cofondateur ya IEPPDA toza awa toza na wambu toza awa lelo toza na billet na Kwitu kolomba Kwitu départ tozo kende na wila tozo kende toujours pour na kosala musala ya ensemble. Vraiment na ikopesa ka mbote na batu nyonso bolingama Vérité Makiese lokola Fiska Songo motema ya seda masiantima na kati ya Istanbul na Turquie Fiska Songo vraiment bambote belé na bokasi na bino nde Maman Vérité azo paraître na bokasi na bino Maman Vérité azolata azobima propre na miso bato eza na bokasi ya Fiska Songo motema ya seda masiantima mwasi mandefu pe na ekopesa mbote na ngai lisusu na Ricardo papa na Ricardinho mofinu ko Équateur papa na Ricardinho bambote belé mbote na ngai lisusu na ekopesa pa ya notre papa le docteur Roger Mbemba na église ya Mera vraiment papa bambote belé mbote na ngai na pasteur Roger Sir Naturel bambote belé sans oublier pas ya papa na ngai apôtre Cephas Mfaya apôtre Cephas Mfaya na lingami ko benga e prophète Cephas Mfaya pour ezala makambo belé oya lobaki pa Maman Vérité na monaka ba réalisation nango. Vraiment na lingina lobani n'est pas ya ba fan na nyonso ozotala partout bozali. Vema TV azo lancer message ndeko nyonso ozana mosala oyo lingi osalisa oyo ezo précisera prestation ya audiovisuel lokola na day anniversaire mariage conférence séminaire activité tout oyo ezo préciser vidéo benga biso na ba numéro oyo est affiché na C comme na repesa code na biso ya mboka plus 244 924 58 12 27 plus 244 945 831 857 wana soko bengi biso partout oza ezala na province ezala lunda tokoya ndenge moko pe tozu appel lelo toza ana kwitu na billet équipe mobile ya Vema TV na yemoko le grand réalisateur Michael Mayola toza na ana kata kwitu toujours pour na kosa musala ko sepelisa ba fan na biso bote na ngai na mama na ngai ya molimo ma mère spirituelle maman Raquel Blessing Christovan Matumona
le visionnaire de l'église, la consolation des familles et la restauration des âmes. Mbotenanga lisusu epa ya Mama Eliane, mbotenanga epa ya Pasteur Landu. Bangonde bancadreur pe bancadreuse ya Mama Vérité Makese, bangonde bazosala ke Mama Vérité azala lisusu bien instruit, azala bien encadré na domaine spirituel. Mbotenanga na libota nanga mobimba. Il y a la consolation des familles, bisika pitozo la consolation dans ma bota, et sans oublier mon papa d'amour, mon papa que j'aime beaucoup, l'évangéliste Emmanuel Pedro Timothée, le visionnaire de l'église Altar de Fogo et le visionnaire de l'ONG Mille pas d'or. Mon papa que je porte bien dans mon cœur, Mbotenanga et papa nanga Manuel Pedro Timothée, pe équipe mobimba, il y a Mille pas d'or, Bambote Belé na bino nyonso, na la sœur Elisabeth, frère Fernando, papa Monige, Monimambu, Mbotenanga na docteur Edo, Mbotena bino nyonso, Vema TV. Et kosa musala ngo ndenge nkolo azomema biso bisika nyonso ye moko nzambe azolinga tozala na bapaya nzambe na matambe ya nkolo nde biso tozotia matambe na biso pour que to vivre succès, réussite, progression, avantage na kata musala oto sala et loko nyonso pe to musala nyonso oyo nzamba za na base vraiment réussite est possible, miracle est possible, peut kende partout dans le monde. Sans oublier Jésus alobaki o nyonso bokondimela ngai bokokoma bisika oyo ngana koma kite. Vraiment toye ko accompli tozo koba toujours na continuer ko sala mission oyo Jésus Christ atikelaki biso. Ale fatam si yesa koma na billet. Mais biso tozana billet pour continuer musala toujours évangile à tata. Yesu azwaki temps okoma na lubangu te. Mais biso to okoma lubangu mpona kosala toujours musala na évangile à tata na nzela ya musala na Nzambe Architingi Patricio. Bo s'abonner na chaîne na bino ya VMAK TV, s'abonner, aimer, tala, partager. Vraiment kolo akozwa lokumu pe kolo akotombwana oezala kaka simple briefing pour boyeba ke toza déjà na mabela billet kala mingi te bomona déjà baction ya musala toye kosala mbote na bana na ngai 4 fois maman mbote na batu nyonso o bolingaka pe boyebi Mama Vérité à suivre boko pesa Nzambe raison.